Internaute ya Congo Lokole News mpe ya lokole ya congo.com. Lelo toye na affaire penalty ya gouverneur Moïse Katumbi Chapwe ya Katanga. Toye na affaire penalty mpo totuna bana mboka ya solo. Discours na ye ezwi ba interprétation ebele. Basusu balobi ye aza kaka na ngambu wana, ata alobi soki bapesi na camp adverse to na camp oyo kobeta na ye bale, bapesi penalty misato d'une manière injuste, esengeli bongo na basupporters bamanifeste, basupporters bakota bongo na kati ya terrain, barevendique. Pour dire, bato mosusu balobi Moïse Katumbi alingaki aloba non na révision constitutionnelle, non na troisième mandat ya président Joseph Kabila. Yango totambusi micro na biso na centre ville, toyoka point de vue ya population. Kolanda bango, tokutani na nsima ya biyano na bango. Merci te, papa. Ah, mbote. Oyebisa biso, lelo oyo gouverneur ya Katanga Moïse Katumbi Chapwe alobi, balobi to ye moko mpe na discours na ye apesi position lokola alongwe na majorité présidentielle na ngambo ya Joseph Kabila. Yo ondimi makambo wana? Mais d'abord, Moïse Katumbi aza gouverneur ya Katanga, ase prononcé te. Bapoliticien entre eux bayokanaka. Donc ye moko lokola se prononcé te, eloko nini ezolakisa ke alongwe na majorité présidentielle? Kasi na discours na ye asalaki, alobi soki oza na terrain bale, injustement arbitre apesi camp adverse deux penalty, abakisi lisusu mosusu, bato fo basilika, bakolinga yango lisusu te. Politiquement parlant, bato bacomprendre ke abwaki libanga na ngambo oyo aza Mais libanga korenouveler mandat. Oui, nakorépondre yo. Libanga ezalaka na basens ebele. Akoloba penalty peut-être ya motu mosusu, mais alobi, asignifie te ke penalty wana abwakeli kaka na ngambu oyo azali. Non. Donc mpo na yo? Mpo na nga, namoni aza toujours na majorité présidentielle. Et puis bati kosala barumeur. Aza moto azotravaille mpo na mboka, botika makambo wana. Merci, papa. Okay. Ngai, selon nga, position ya Moïse Katumbi, Selon nga, bon, aza membre ya PPRD, moi je ne crois pas. Nga vraiment, nde nayebeli enjeu politique, selon nga eza kaka bamakambo na bango bakobongisa famille. Mais oyo eza mpona destin ya biso bacongolais, biso bapeuple, oyo biso toza nango besoin vraiment eza te. Oyo Moïse Katumbi, s'il donne sa position, engage biso te. Eza position na ye, ekozala mpe lelo moto mosusu apesi position, eza kaka te. Bon, biso toza na besoin na 2016 awa, biso peuple toza na besoin ya baélection. En tout cas, oyo biso toza nango besoin nde oyo Moïse apesa position, apesa position te. Na 2016 awa, biso toza na besoin ya baélection, c'est simple. Donc Moïse, opposant réellement ou rumeur? Bon, opposant, selon moi, bon, apesi position ye nga, mpo na nga, azeli ere amoni moninga akomi na fin mandat et puis apesi position. Eza deya politique ya mabe. Omoni bazalaki ensemble, ere omoni moninga akomi na suka. Bon, nga, mpo na nga, na critique yango. Pour moi, je critique ça déjà. Mpo na nga, moto azo sala politique ya bien akokima moninga na ntango apasi te. Sikoyo amoni moninga akomi na suka. Bon, sikoyo biso bapeuple, selon moi, moi je peux pas lui voter. Selon ngai, ngai soki apesi position, akomi opposant, nakovote na ngai ete parce que apesi position na suka. Donc si c'est à voter, si c'est à voter, bacandidat baza ebele. Donc c'est un peu ça. Merci beaucoup. Ah. Ndeko mama journaliste, ya liboso natombeli oyo mobu ya sika. Nazali kozongisela bolamu mingi mpo na moto nyonso kotuna ngai. Tout est possible dans la politique. L'ennemi, ennemi na yo lelo ya politique, lobi akoki kokóma ami na yo na politique. Tout est possible. Alors tokoki koloba te ke akoki. Mais Mwenze Nkongolo azalaki na ngambo, mais aujourd'hui Mwenze Nkongolo est où? Tout est permis et tout est possible dans la politique. Yango, mais Kamerhe, Kamerhe azalaki wapi? Ozoyeba très bien Kamerhe azalaki wapi. Mwenze Nkongolo, oyebi très bien, ndeko ya Mzee propre, oyebi azalaki wapi. Lelo Mwenze Nkongolo aza wapi? Bakamerhe et consort. Na politique, tout est possible. Donc ondimi ke ya solo mpenza kolongwa na ngambo ya majorité présidentielle, Moïse Katumbi? Mais mama, eloko ezofaire bato mpo bachanger, c'est la vérité. S'il ne trouve pas que la vérité eza wana, bolakaki peuple social. Est-ce qu'il y a du social? Vous allez tromper jusqu'où? C'est pourquoi alobi bien que penalty ya liboso, faux penalty, peuple andimi. Deuxième faux penalty, peuple akangi motema. Mais peuple andimi lisusu troisième faux pe penalty, public ekokita na terrain. C'est-à-dire amoni ke na ngambo wana vérité ezali te. Bomba bomba mabe, sakola malamu. C'est le temps de la vérité, c'est le temps de la vérité. Ok, bon, nde yango nazoyebi soki aza ye moko te, baza ebele. Même Muyambu, tu le sais, moto azali kopese na PPRD, mais asali na parti politique, asadere massivement na opposition. C'est le temps du changement. Alors tout Congolais, ezali message mpo na kolongwa na potopoto, kotala intérêt ya mboka na biso. Mboka ezali ya kokufa. Nous devons sauvegarder notre pays. Tolongwa na basentiment, tolongwa na égoïsme ke non, otala kaka intérêt personnel, mais totala intérêt ya nation. Mboka kitoko boye, mais mayele eza wapi? Totala mboka na biso, tolongwa na basentiment wana. Même Kingo Kumwanza na quelque part etouche ye, banotable tu ya Katanga, quelque part etouche bango, bazongi lelo na nzela. Alors ekozala kaka bango te. Appel eza mpo na bato nyonso oyo bazalaki na potopoto, bazonga na nzela. Eza ntango ya kobanga te, eza ntango ya kosakola vérité. Ok. Mais enfin, nayebi te mpona kokende na opposition eza nini. Kokende na opposition ekoloba nini? Kolonga na opposition ya sansi na ndenge nini? Nacomprendre question na yo te. Mpo na nini otuni bongo? Parce que Moïse Katumbi, na discours na ye, alobi soki bozobeta balle na terrain, penalty ya arbitre apesi na camp adverse, deux penalty de suite, troisième fo bato bamanifeste, bakota na terrain, baloba esili. Par là tobi toloba neti aboyi révision constitution. Te, deux penalty de suite elakisa soki peut-être eza mérité, ya problème te. Soki ezali injuste, wana bato bakotomboka. Alobi injustement na discours na ye. Ah, soki alobi Alobaki injustement. Bon, soki alobi ke deux penalty injuste batoleraki, troisième injuste bakondima te, c'est tout à fait normal. Ata na ndako, soso mwana kana mwana oyebaka papa nanga biso akondima des fois, akondima troisième, mwana bakotelemela yo, c'est normal. Eza te ke soki alobi bakende opposition, alobi kambo na kati ya ndako na bango. Alobi na kati ya ndako na bwana, ondima ngo kaka bongo. Soso bandimi te, basololi bien. Pour mwana, soki mwana, soki mwana azo revendiquer, tuna mwana azoloba, azoboya likambo nini. Eza kaka te mpo oza papa, mwana aloboya likambo, gogoli mwana. Non, mwana mwana akoza mpe na raison na ye. Ya droit de l'enfant api mwana kata ndako ana droit ya droit de l'enfant. Ah te, ase révélé te. Bon, mama, nga personnellement, par mama, nazoloba Moïse Katumbi akomi makambo ya penalty eza ya solo. Moïse ya solo. Nazokamwa soki Moïse akomi makambo ya bapenalty, parce que Moïse aza enfant chéri, enfant chéri. Akoloba makambo wana te. Peut-être alobi yango na ndoto. Peut-être alobi yango na ndoto, biso tomona yango eza ndoto, tondima te ke Moïse akoloba biloko wana. Na kondoko azalaka na ngambo wana, abangisi, alobi yango, oki otiaka mwa confiance te na badire na ye. Non, bato nyonso oyo bauta kuna bayaka kaka na bopete ono boye, bakimi. Topesa confiance na ye? No. Bongo bato oyo baza depuis kala wana, bato oyo baza depuis kala, oyo babuna démocratie ekende, batikala kaka baopposa ti lelo, mosala na bango ni bango? Soki baye, soki alingi akende kobanda na zéro na souffrance, nde baninga babandaki souffrance maleme maleme amati. Mais soki kaka alobi lelo mpo biso bacongolais to ya nsima na ye, lokuta. Azonga kote auti kuna, esika na eza kuna. Okay. Merci beaucoup, mama, mpona motuna na yo. Nalandi question na yo ya koloba ete soki discours ya Moïse Katumbi oyo awuti kopesa mpona koloba ete premier penalty ezalaki ya malamu te, baaccepte yango, deuxième également bandimi, bakoaccepte troisième penalty te. Mais c'est vraiment, c'est pour vous dire que politique, il y a trop de démagogie na kati ya politique. Vous savez, na kati ya politique, soki oza na eloko moko ozokanisa o envisager lobi, on peut créer quelqu'un qui est votre ami dans la politique, mais on s'est fait des ennemis pour un temps. C'est pas que Katumbi, pour l'instant, c'est le vrai opposant. Non, ça, moi, je ne le crois pas. Je ne le crois pas. On trouve que c'est un élément aujourd'hui qu'on peut plébisciter à la présidence, aux élections présidentielles. Alors il faudrait maintenant créer quelque chose ça que bazoyokana te na mokonzi ya mboka, alors que dans l'entretemps ils sont ensemble et il sera financé pour que bazwa un bon nombre ya banane. Ça, ce sont des démagogies pures et simples. Donc si jamais atrouvaki nani, depuis deux mandats mobimba ils ont travaillé ensemble, ils n'ont pas vu de penalty. Et le penalty qu'on a fait toutefois, on a accepté ça. Seulement que parce que nous sommes à la fin ya mandature, ils trouvent les enjeux sont un peu bizarres. Allez, maintenant, babandi ko former makambo ezanga tina. Non. Ça, ce sont des choses qu'on est en train de masquer le peuple congolais face à la claire. Si Moïse Katumbi se pointe comme candidat aux élections présidentielles, azwa zéro. Moto avoté te. C'est toujours dans leur camp. Et ça, bango na bango na kati. C'est un jeu qu'on est en train de faire. On connaît le Congo, ça fait longtemps que nous sommes ici. Donc, biloko wana, en tout cas, nous ne sommes pas d'accord de ça. Ba penalty, ce que banda ko beta mabe ba monaki banda. Ya solo, tokomi na suka ya micro baladeur na biso sur affaire penalty ya gouverneur ya Katanga, Moïse Katumbi Chapwe. Boyoki ndenge population et réfléchir et analyser. Elobi basusu balobi na politique tout est possible. Bapesi baexemple ya bato ebele ebele bazalaki bongo na opposition, lelo débauchage esalemi, bake na ngambo ya majorité présidentielle. Lolenge moko bato mosusu bazalaki mpe bapoids lourd ya opposition lokola baclaude Muyambu, bakyungu Wakumwanza, lelo bazokende bongo na ngambu ya opposition. Ya mingi ya koloba eza te. Bozala connecté na site na bino congolokolenews.com. Napesi merci na cameraman na nga oyo azwi baimage oyo, Kester Filemon. Napesi merci bongo na Patrick Nsala oyo amonte baimage oyo. Napesi bongo mbote na bainternaute na biso éparpillé dans le monde, na diaspora. Namoni Riki Nemiala, Flori Balekomoso, Claudia Kovana, David Olito, bato nyonso oyo balandaka Kongo Lokole, Jean-Marc Mukulumpa na kati ya France. Napesi yo bambote na yo. Tokutani na bino na reportage mosusu. Kimia, boboto.